Ozozela nini après cet Naozela événement? Concert ebetama. Omata na podium. Anamata ou pas, concert nde ebetami. Esengo na ngai yango wana, mpo Baivoirien bacomprendre ke Fally Ipupa aleki bamusicien na bango tu. Wa Rio déjà lalakala déjà ti moto aya komitimola libulu ye moko, to timola libulu, amitimoli libulu. Natiki vena baémission oyo. Voilà. Rio amitimola libulu. Me totimo kuna, baninga basala obengani nga libanda ya mvula. Tuna mutu moko boye so akokanga vocal ya Rio na nzela. Sanguluma kuma. Bayebi yango te. So otuni ko Rio petit pont, akoki esomba mpe lipa bule boli bolia na ye. So numéro 1 azali, seke numéro 2 fois azala. Na bien. 3 fois azala, ainsi de suite. Ngai nga kosimba mutu te, ngai nga basimbi nga nde na ye, comprendre? Awa naolobela Fally. Numéro 1. Aigle du Cap, la merveille, El Marabioshu. Numéro de Wolo Aigle. Numéro C'est-à-dire Waniko. Mais Aigle aza likolo parce que ye aza likolo. Est ce que ngai nakovanda a mama na ndobo ya musicien oyo azosala makambo oyo asali makambo koleka ngai? Nakosala yango te. Ti ovandi nyamakoro, ti ovanda bi ozalaka su musicien te, osila. Nayebi ye te. Je le connais pas. Abraham azalaka su musicien te. Abraham aza fabrication locale musicale, ozo comprendre? Aza fabrication locale, donc otiendaka eza bamusicien lisusu te. Oyo tovandi awa, oyebisi ngai ke ndeko moko boye nyamakor aye afingi yo kaka boye. Tu vois, na moment oyo yo oyebi ye te, Kongola ye ofinga moto ayebi te. Mais yo otaka Miel de Son. Suka, mais naleki Miel. Bino oleki Miel. Naleki Ibwalo te, naleki Tade. Te, oleki Miel na ndenge. Nga naza na Pour participer na marche wana. Comment on peut me payer d'abord? Moi, je Oza suis artiste. Ouais, je Oza suis cachet. un artiste, oui. Nazwaka cachet ya mosala na nga. Ozwa cachet ya marche. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Congoli solo. Ya Théo Zambrota, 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 Alex Fumusi, hymne national, je vous salue affectueusement. Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Je vous souhaite la bienvenue chez Congo Essengo officiel plus télévision. Vous aurez ici les informations claires et limpides de vos artistes de la République démocratique du Congo. Je suis Jean-Sil Wonda, attitude égale à respect. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, nous allons essayer de voir une étoile de la musique congolaise, transfuge du groupe BCBG de Papa Chéri Bin Adam, qui est figure emblématique de la musique congolaise. Lui, on l'appelle le mignon Abraham, l'homme de Pembe. Babi, c'est lui aujourd'hui, il est dans la toile. On doit se demander, est-ce qu'il est Wengemen ou bien il est Warrior? On doit se savoir, on doit en parler dans cette émission. Mignon Abraham, merci d'avoir accepté notre invitation. Bonjour. Ouais, bonjour. Égal respect. L'attitude égale respect. Jansi Luwonda. Toujours. Pembe na pembe. Pembe ne tombera jamais. Yango pembe wana. Bon, eza attitude positive. Quand on te fait de trucs derrière le rideau, donc il faut le dévoiler. Donc, ça veut dire que mutu nyonso ifo azala na okotisa loboko boye, babiso ndeni yaka na bapesa olipa, okotisi loboko, bakati yo mosapi moko, ozwi, obomi na poche, ozoloba te. Ntango baosisi loboko nyonso, après oloba. Parce que faut oloba déjà ntango bakataki yo mosapi moko. Voilà, obeti pembe, c'est-à-dire ya absus moko ya vérité. Ah, kotisa loboko kuna, bakati nga mosapi, donc au moins otikala ta na mwa 4 misapi, parce que yo 5 esili osimba lipa na ye. Idéologie ya Wenge ezalaka bon chic, bon genre. Toyebi Bawenge ezali idéologie ya 12. Sikoyo yo oye na pembe esika bamakambo oyo eza glissant. Ouais, omoni, biso okoli wana, biso okoli na Wenge. Nga na sai 17 ans na Wenge. C'est-à-dire nayebi esika bapelisaka mwinda, nayebi nde bapimelaka motu mai, nayebi ke jo aozwa 12, jo aozwa 24. Apa nga moso obetanga ngo, nayebi déjà. Siko nako aider yo mpona komisa yo ntina suka apo obeta arata. Wana Arata. na biso. Sikoyo pembe, oyekoli yango wapi? Et puis ebandi yo nanu ndenge nini? Parce que bato ebele bakomomona yango ekomi danger, pembe na yo ekomi makasi trop, ekomi koswana miso. To deux fois omoni lelo eya na bamusicien mosusu akite esika ye azalaki, abandi ofinga kuna parce que aozanga argument. E lelo na Congo, vérité ekoma impolitesse, vérité ekoma arrogance, ozo comprendre? Alors kozwa kaka vérité wana, kochange yango facette, ekomi pembe. Parce que na kati ya lelo so tobomi mwinda, tokomi na moyindo, cameraman na biso akobomanga, comprendre? Donc police ekoya, bapelisa minda, biso tu tomonaki après masaya nini akufi awa. Parce que bato bakomituna na nani nde abomi Abraham. Mais moto abomi bakokanga ye te, parce que biso tu tosala nini? Tomoni te, parce que makambo wana nyonso se passe na wapi? Na molili. Molili. Mais na pembe boye, soki oyo abomi, baba non, c'était ezalaki ye. Ezalaki ye. Donc, pembe ya vérité, likambo oyo omoni qu'il faut o éclaircir bato, donc tu dois le faire. Si je comprends très bien, nous étant que Congolais, tomesana nde na habitude ya kozala clair te, parce que vérité eblessaka bato. Voilà, parce qu'on a la médiocrité dans la tête. Voilà, dans l'esprit, voilà. Est-ce que komema biso na pembe wana, est-ce que okende yango ntina suka? Mais nga na pembe nde nga ti pembe ne tombera jamais, nga Oh. ne pembe. Est-ce que kimupe eza mpe pembe? Eya pembe ya motu, ye wana pembe na ye ya nazala mope, pembe na ye yango. So yo sikoyo ya yo eza pembe ya Nga nini? Pembe eza osali nga mabe, nalobi no, ye asali nga mabe mpo nasalaki boye boye boye, batali bien, ah te, ye nde moto asali mabe. Voilà, Il pembe faut na faire bango. très attention, hein. Baminduki eko Te, nga na banda te, moni nga nde naza boye, naza biso to bafils de l'alliance. Celui qui me bénit sera béni, Béni aussi. Celui qui me maudit sera sévèrement maudit. Alors moi, j'attaque personne. Moi, je suis là, je suis serein dans ce que je parle et puis je sais ce que je parle. Donc nakotaka te. Mais so moto asimbi nga en tant que pembe, azwa pena ya lufulakari. On va aller directement parce que namoni bajournaliste baza ebele na se, baozela yo, parce que tokende direct na actualité. Eza eloko oyo nauti oloba yango, et puis naloba yango avant le 30 juin 2022. Mignon Abraham a mobilisé bana ya secteur. Les gens. Atia transco, bato bakota stade, ye moko azala na stade, mais batikala matie na podium te. Mais aujourd'hui, avant le 29 octobre 2022, tomoni yo na marche mpona koencourage Fally Ipupa oyo abeta na Wenge te, mais oyo andimaka ke Wenge exista et existaka. Mais aujourd'hui, pourquoi bato baoreconnaître te que osala mpe promotion ya Wenge, mais bamoni mama force epa bawario? Donc, merci beaucoup na question. Elle est vraiment kitoko. Au départ, moi, je suis un artiste et musicien congolais à la base. Alors, soutenir Wenge, c'est un patrimoine national. Bato lelo po bayeba biso eza Wenge. Wenge. Wenge nde mema biso partout dans le monde. Wenge nde esala peut-être na cadastre bayebanga. Comprendre, hein? Wenge nde esala peut-être ntango mosusu natamboli, on dirait moi bien na wewa na nga. Hein? Yebi wewa na nga. Natamboli na wewa na nga, on dirait moi bien. Mikolo tya mpe na profil we wana. Ebi de wewa, bawewa eza deux. Awa na ye na wewa mosusu. Donc bawewa na nga wana eya force na esprit, moni na courage na nga nde na vontaki Wenge ebimisi nga. Alors Et puis eza soutenir Wenge, destiné mpe. Voilà, soutenir Wenge eza carré, eza carré déjà. Il faut se soutenir Wenge. Donc eza moto abimi na kati ya maki, bateti aprotéger maki wana, po eza histoire na ye eza wana. Alors soutenir Fally Ipupa du Cap la Merveille, aigle ya baya na bo so nakomi awa, bawario baosepela quoi. Parce que yo Soutenir Warrior, d'abord à la base, enfant du pays, wana à la base, mwana mboka. E nga na ye tozalaka, on dirait passeport moko, bakoma congolais, ozo comprendre? Deuxième, musicien aosala fierté ya mboka na biso partout. Eza ye. Oh, boyo oyebi yango te? Nayebi te. Mais oui. Yo oyebi. So obengi musicien nyonso sikoyo, to banda otanga bamusicien basala fierté ya mboka libanda, nkombo ya liboso otangela yo Fally Ipupa. Donc c'est que si je comprends très bien, Voilà. oza na ngambo ya JDT Molopwe, ndenge alobaki Fally Ipupa aza numéro 1. Oh, ve na biso Jacki Molopo alobi yango. Zwa sikoyo grand frère, grand prêtre oyo biso tozotala na télévision, kozwa na mokili, Blandine Pemba, kelasi to moyeke, ntango oyemba ngo, moi j'étais à la maison, donc naotala ye. C'est-à-dire so ye areconnaître déjà makambo oyo nalobi ke eza bongo. Nabi soki toke na oyambi su musicien mosusu awa, ebisa etangela ngai baartiste oyo baosala fierté ya mboka libanda, baartiste oyo bana badate ebele libanda, baartiste oyo bana batrophée, bazwaka batrophée ebele, baotangela Fally. Babi Fally azwa disque d'or te, disque de platine te, c'est-à-dire Non, ngai naza na badetail wana te, mpo so toke ezala déjà, tomona déjà disque d'or. Nga détail na ngai eza que concert eza le 29, hein? Concert est bel et bien confirmé, Confirmé. C'est-à-dire bawarrior tout oyo na baoyo baolala na baoyo baza ya kolamuka, bolamusa baninga ke bazala toujours mobilisé, motivé mpona concert wana ezala na réussite. Démarche na ngai, marche na ngai ntina kotaki na kati ya bawarrior wana ezalaki mpona komobilize, kosensibilize bato ke mwana mboka Fally Ipupa, ndeko oyo anolongola ngai soni na yo congolais, akobeta na Stade de Martyr. Tobomi nani? Qu'est-ce qu'on a fait? Tosali nini? Nga naza wana comme artiste, comme fanatique, naza wana mpona motiver musicien nyonso asala mosala. Voilà, musicien nyonso asala mosala na ye bien. Nalobaki déjà nakosoutenir na ngai. Parce que mpo na yo, tosola pembe, oyo ozalaka moto ya pembe. À l'époque nalandaki phrase no moko olobaki na baémission, olobi ntango olongwa ABC, ntango basuspendaka na BCBG, Fally abenga papa chéri mpo nayebisa ye ke wana aza général parmi bagénéraux, ye aza général. Yo ozalaka général? Ouais, nga na général. Parce que Fally ye moko aza général mpo atiaka boye. Parce que na yo na ye na vrai général. Mais okozala général ya général Etumba, ya aussi général Kason, bango mibale bazwa apporter fonction moko te, ozo comprendre, hein? Et puis baza mpe bilongi moko te. Mais aigle aza likolo parce que ye aza likolo. Est ce que ngai nakovanda mama na ndo boya musicien oyo azosala makambo oyo asali makambo koleka ngai? Nakosala yango te, papa. Il faut moni mutu oyo aza na kanda, mutu oyo azolinga te réussite ya concert wana eza seka congolais te. Un vrai congolais azala toujours na posa ya ndeko na ye asala likambo esimba. Omoni so ezali na Côte d'Ivoire to na banigérien, ngomona bamusicien nyonso balinga bazala derrière ndeko na bango. E problème na biso eza nini? Toloba langue moko, komona yango lingala. Nde esali nini? Nde ezo, on se comprend pas, on se comprend mal au fait. Donc c'est ça. On vous a payé pour participer Moi, à la marche? Comment on peut me payer? D'abord, moi je suis artiste. Moi, ouais, je suis un artiste, oui, nazwa cachet ya mosala na nga. Ozwa cachet ya marche wana? Non, ntango nazwaki, nakende kosoutenir Wenge, bapesa ye nga cachet, bapesa ye nga ni billet, bapesa ye nga, mais nafandaki place ya 200 $, non, j'ai payé. Et puis nga moko te, nasombela ye na bato. Et puis babis wana nazwaki yango fele te, naluwaki yango. Et puis nafuta. Echoka yo ya concert wana? Non, nga concert eleka bien. Ngai echoke ngai avant, ndenge echoke ngai avant, mais sikoyo ntango naya kocomprendre ke Héritier Watanabe awutaka mpe Wenge BCBG, na bia non, mwana mboka. Dernier fils. Héritier Watanabe. Sara Sola auta. Sara Sola amisa Maison Mère. Azalaki na podium. Nga na guitariste ta wana, fo ozela batolbert bango bana BCBG. Moi, je suis pas un guitariste, un chanteur. Un chanteur ne mérite pas d'être là comme Héritier Watanabe Nazara. Non, il a mérité. Il a mérité d'être là. Toi, tu n'as pas Parce mérité. Que le Wenge, le créateur ya Wenge nde batiaki wana. Mais étant que le digne fils de Papa Chéri, voilà, ton leader était sur scène. Est-ce que asantaki présence na ote to ayoka te ke yo oza wana, et puis place yo ovandaki ezalaki déjà remarquable? Voilà, ngai. Bato kuta ovanda na bao pembeni, nazali koyoka da baoza badédicace neni yo dédicace. Non, moi je ne condamne pas. Moi je dis que tout ce que mon père, Papa Chéri, va faire, que ça soit en mal ou en bien, donc c'est bon pour moi. Si tu es maudit, il s'est maudit. Moi, je suis le fils de l'alliance. Celui qui me bénit sera béni. Celui qui me maudit sera sévèrement maudit. Est-ce que le jour-là, tu étais béni ou bien tu étais maudit? Moi, j'étais béni parce que j'ai ramené beaucoup de gens au stade. Est-ce qu'on a rendu cet ascenseur? Non, c'est rien. Parce que le Wenge aussi m'a fait ce que je suis aujourd'hui. Donc c'est clair, pembe yango wana. Donc je suis reconnaissant na oyo Wenge asala. Ngai natambola mokili mobimba mpo na Wenge. Ngai carrière na ngai elingaki kos'arrêter. Efali Ipupa atomboli telefone na ye, abengi, econtinue. Bato bayoka Code moral. Mon cœur bat, l'amour coule dans mes veines. L'amour est parfois nuisible, l'amitié profitable. Dans un problème bouyamba, maike tambolianga. Matsange komi osopa na papa Daniel Pasingoma. Na bakala mpe batendresse chikosila bimi. Lauréat, Mamadi Koulibaly, Tati Loindula, Jessica Tilanda, Jérémy Kazadi, les mignons, Ivo Kota les seuls, Sansa Tabana ngai, Olia. Bato banga bayoka ngo te. Donc parce que ma carrière a été etelemaki, Fally Ipupa tombola telefone na ye, abengi binadama, et puis du coup babengi nga boule continuer na kende. Biso to bamission bakenda bapoto bakima te. Olele pas Fally Ipupa abenga Papa Chéri? Non, nga nakenda kolela te. Yobi nga na mama bakare mwa kala ti mwa bakare mone mwa 2 mwa 3 mwa kala. Namoni ke na bakare na nga, namoni ke ya po ntango nakendaka kuna, me nakendaka na compte ya orchestre. Parce que nakende nga moko, peut-être koluka visa ekokomelanga mpe kokoso. Natali oh Aigle, tosolaka déjà bien, vie na nga comprendre, hein? Ntango bato bazalaka boye, biso tozalaka na ye, mpo bato bakokanisa on dirait eza makambo ya lelo lelo. Mais makambo mpe kabwani, bokomi deka. Ozo comprendre yango na ye. Nayaki mpo natyala amemanga Zénith. Lokola naki ebeta te. Wamuta pembe. Ndimi mpena kokende. Nga na pembe te, naye napesa lar na nga mpo bamemanga. Aigle alobi te, yo en tant que ndenge Jansi Luonda bino Abraham, yo nakokopesa mbongo te mpo ke poto naokende na yo, mais nasola na Papa Chéri, nayeba affaire yango eza so. Namoni ke kokoso eza makasi na tio na liste, oke mbongo na obomba yango. E abengi Papa Chéri, du coup c'est bon. Ay na continue boulot na nga na mbongo na nga na mituka na nga na vana na nga. Bango mpe bake Zénith na bango, toyekutana su na Paris. Donc voilà. Lelo makambo ekomi deka. Deka ekomi. Déjà ndenge yo okomi na ngambu ya Aigle. Nga nazo soutenir Aigle parce que eza musicien congolais. Mais bamiel de son mpe baosoutenir Ferre Gola. Nauti oyemba nzembo ya Ferre awa ntango bakangaki ye na prison, batia ye nga na camp na ye te. So ekomi likambo afali, ekomi problème. Nauti oyemba wati boloko ata kitoko koleka château, jamais kosilisa moto mposa liberté. Botika Ferre Gola na biso azonga ndako. Ferre Gola aza na posa na biso. Jésus, Ingrid Betancourt kutu abimai, Mamari Makese olela yo. Ah, namonaki bawari bafinanga te. Ozo comprendre, hein? Moi je suis un musicien positif et puis grand mbila. Nga nakenda makambo ba musicien tout parce que nalingaka tozala uni ndenge. Namona na ndula Nono Fuji. Voilà, na ndula Héritier nazalaka, ya Bina File nazalaka, ya Deplique nazalaka, ya Fabregas nazalaka. Ya mposo récolter baénergie wana oyo ezalaka na baorchestre na bango eya mpe vers yo. Pourquoi yo rendaka bato baservice ya bongo? Pourquoi ntango ekómaka na tour no bango bayaka te? Non, c'est pas un problème. Il y a d'autres qui viennent, des prix qui viennent, mais ils viennent m'assister. Bato ebele bayaka, bandeko mosusu bayaka kotala nga, badisa match bayaka kotala nga, baza baartiste musicien congolais. So na cité nyonso te, bamusicien ebele bayaka kotala nga quand même, bamusicien, et surtout baconcert na nga mingi, bamusicien F Victime bayaka. Nakobimisa telefone moko wana tie, oyoka, omoni mpe bango. Bayaka mingi. Yango yo rendre bango susu ascenseur. Nalobi na vie, mais il faut- descente no eza fort makasi ya komona ona t-shirt kotambola, y avait de grêle ezotombe. Tomoni yo otambola ti oya na niveau wana. Ça veut dire na niveau oyo na déterminé ya soutien na nga à 100% na Fally Ipupa. Et puis stade wana eza pena retourné. Ouais, moi j'en crois, je crois que Tu seras guest de cet événement? Non, moi que je enfin sois bamati ata na podium wana. Non, komata nga na mata déjà bapodium, papa. Nga beta babatatoa baélysée Montmartre, ozo comprendre nde navandi awa. Wana kala ti. Ozo comprendre, kasi eza na histoire na ngai ti makambo ya kala ndenge oza boye. Jansi Lunda, je pense que oza na mwana, je pense que oza na mwana, père na bino mpe abota o kala ti. Donc ye mwana no, mwana na yo sikoyo ndenge aza wana, aboya yo benga papa ya bino papa mpo ye abotaka o kala. Eza na kati ya histoire na yo, on ne change pas l'histoire. Mais aujourd'hui Bah, quand Nous que en ça à soit présent. Quand ou quand moi Parce je sais qu'aujourd'hui, tu voles avec tes propres ailes. Parce que Fally aussi vole avec ses propres ailes. Bino na bino, bwana ba occupation na bino. Mais comment na yo kocha énergie ya makasi. Moi personnellement, je valide. Merci. Mais eza na bato mosusu te oyo déranger. Akovalide te, oyo dérange yo, aluka moye akufa. Soki babengi mama Surtout bango, eloko mama wana bango nde oloba ya akufi. kufa wana. Babengi papa bango, papa bango akufi. Babengi famille na bango nyonso, bakufi. Po mikolo change actualité, ekomi warrior. Sikoyo, c'est que tobenga o Abraham, Mignon Abraham warrior. Nyonso oyo bato babengaka ya problème te. Okoti na liste ya ba Eza warrior. problème te, eza problème. Maintenant, après cet événement, il y aura continuité. Il y a yo na Fally, tout et ça. Mais pour rappeler les gens, moi j'étais déjà avec Fally avant l'histoire. Oh, moto azalaka déjà na mutu wana, sikoyo bangi tosala yango neti ndenge nini? Nazala déjà, naza mpe na kozala. Biso toya bakota bana Nzambe te. Biso toya bana Satan. Te, bana Nzambe baza. Il y a de mauvais esprits qui circulent dans ces pays. C'est pourquoi je te dis, oh, il y a d'autres gens oyo baza na moi ndenge mo bakumbelaka makambo. Nga naza wana, bamata bakita, concert ya stade ekobeta. Siko mpona badétracteur oyo balingi te stade wana? Mais baza mitema, oyo akoboya yango aza motema malamu te. Tolongola ye détracteur, tokomisa ye Fally Ipupa. Siko atala ndenge ye azoya koboya makambo na ye moko. Olingi Fally makasi, eh? Mais nalobi e. Fally mpe pense nango, parce que Nalobi, ye eh. bato babengaki aigle Mobutu kakipaka nkokolo. Nauti oyebisa yo déjà oyo Est ce que ye asala bamakambo mpona nyonso oyo osa ye azomona? Nalobi e, amona te, nosala kaka. Ozozela nini après cet Naozela événement? Concert ebetama. Omata na podium. Anamata ou pas, concert nde ebetami. Esengo na ngai yango wana, mpo baivoirien bacomprendre ke Fally Ipupa aleki bamusicien na bango tout. Ah, mpona baivoirien? Na banigérien. Bo na Congo awa? Mais na Congo déjà abaki, déjà abaki liboso, azalaki le premier te na liste, mais prochainement ozala premier na liste. Apparemment comme déjà premier te. Nani deuxième? Biso tout Oza totikali pembe. toa nde moko. Ozala yo Oh, ozala biso tout pembe. totikali toa ndenge moko, mais mutu na mutu aza na Te, ba toke répertoire na malembe. ye. Nga lingaka mpo ozala pembe. Biso tout toa ndenge moko, ma artiste musicien congolais, mais na Mais moment oyo Fally moto aza ye moko. areprésente biso nanu, ah Luono. Mais so mpe na bamisu baa na baalbum baa ba numéro 1 te. Nalobi e, moto aoreprésente biso nanu, c'est Fally Ipupa. Ebo ba Innoss'B otya bango baa bakanti. Areprésentaka biso. Donc ye aza nano na 1 te? Nazwi na ye te ko Te, tozosolo, ozalaka moto ya pembe. Nayebi na ye. So numéro 1 azali, seke numéro 2 fo azala. Nayebi. 3 po fo azala, ainsi de suite. Ngai nga kosimba motu te, ngai ninga basimbi nga nde na ye, comprendre? Awa naolobela Fally Numéro Ipupa, 1. Aigle du Cap, la merveille, El Marabiosho. Numéro de Wolo Aigle. Numéro c'est-à-dire Waniko. Numéro 1, omoi te na bajeune tout oyo babeta na baquartier na te na bawenge, numéro 1 oyo abeta stade de Martyr nani? C'est Fally. Pembe ezomonana, me bolingi okomisa kaka mwindu, pembe yango wana. Nalobi ya na ba top 10, parce que la musique est l'art de combiner le son d'une manière agréable à à l'oreille. l'oreille. Na musique wana, numéro 1 nde Fally. Na top 10 ya Afrique. So natie Afrique, Afrique seke nazotia aza bato pembe. Na Afrique. Eh, numéro na Afrique. Mais toza yapi? Toza na Afrique te. Tosolola kasi yango natuni. Eh. Aza 40e na Afrique. Waniko. Waniko. Numéro 1. Donc c'est que soki aza Waniko numéro 2, azali numéro 2 eza Numéro 2, voilà. En fait zala Numéro pembe. numéro Eh, 2 dérange mpe même numéro motu te. 2 mpe ntango akosala Po makambo. numéro 2 eza l'échec te. Voilà, non, être deuxième, être deuxième se mérite, hein. dans un course, c'est être le premier du dernier. Comprenez, mon pesa biso frère. Da numéro 2 wana nde. Comprenez, mon frère. C'est-à-dire, lokola totie nanu oyo, soki oki toki ata sikoyo na Nigéria, antuni then toi, tu es d'où là? Moi, je suis du Congo RDC, DRC. Oh, I am from Ah, DRC, DRC. Yes, okay. You are single, no single, Fally Ipupa. À comprendre mama. Donc, akoma référence. Yes. Marque. Fally Ipupa mpenango aza nde nalobi wana. Aza plaque ya musique congolaise, plaque. Plaque. So, Moni plaque ya mboka na biso. So, monteur so nani? Omemi yango na Allemagne siko, bamona ye oyo Congo. Biso mpe tosala plaque te. Voilà, timbi plaque. Parce que monteur ezala na bougie nani, lumière nani. Voilà, toza wana kutu biso nyonso. Parce que nde nini okotya Fally numéro 1, après le reste bosangani bino nyonso niveau sangana ya Me bongo. tobunda nanu te. Lacoste mpo obunda. Biso tu tobunda. Lacoste Nayebi biso tu te. Tobunda. Toke malembe, zela. Bakombo ozotanga wana, vie na nga. Mvwama. Eh, vie na nga, bakombo ozotanga, yo moto otanga yango. Oui, Alobi tikela biso ngai tu yoka. tobunda. Tosala boye, s'il te plaît. Opportunité oyo ozwi lelo, moninga mpa koki kozwa yango lobi. Lobi, oui. Ozo comprendre, hein? Exactement. Donc c'est-à-dire yango nalobi ke mutu tu aobunda, mutu tu aa na début na ye, aza na direction Donc, na ye si je comprends azokende. très bien na langage na yo, Eh, na minute oyo Fally bakoki ocompare na bamisusu te parce que aza nanu numéro te. 1 nanu te. Nanu te. Yango wana kasi, yango wana Eh, nga na olinga nde. Nanu te, parce que soki tolingi tocompare, boyeli biso bapreuve to na monde ya pembe ke nga nabeta boye, papapapapa, nga nasala boye, papapapa, nga nasala autant d'album, papapapa, nga nasala bafeaturing boye, tatatatata. So toke na calcul wana, azala nanu moto ya liboso. Eza clair, papa, eza clair. Donc c'est clair. Parce que s'il faut yo batia yo mpe na rang ya bato mobo, yo faut Nga na nga moto asuka, mais naleki miel. Bino oleki miel? Naleki bwalo te, naleki tade. Te, oleki miel na ndeni te? Oh, Tosola pembe, yo oleki miel nga te. Nga naza na chéri apesinga bolingo ya pirate o mawa kote kuna azope après Ye papa paza, chéri. Akame koko. Akame koko eza na maison mère. Nga nayembaki ezwa bomoto tiana esika nango na BCBG. Na butu na kolota gari wele. Ah, papa, nzembo yo moko oyebi yango, mais nga na nzembo Eza na préambule. Nzembo nazo préambule, ezokombo wana ezobima lokola baboulon ya vélo, baya mike bakobule bongo. Et puis so otangi nkombo wana, bule mafuta ya nzoyo, otinda mwana kesoma wana kitambo pamba. Mais so obi mignon, abi ah Abraham, comprendre, hein? Double revolver. E masasi esila kala, ye kutu na okipe so makambo na ye. Masasi ebeta nani na maison mère? Héritier ye abeta ye, Deplick abeta ye, Fabregas abeta ye, Robino abeta ye. Abunda d'abord revolver yango abetaka nani? Yo mona standing na ye te. Nya wapi? Omona dernièrement na bimisa ye 1500 Ah, direct. Papa, wana eza abongami sikoyo après abimisa babaja pampamba. Moto ovandi na ezaka baji, ozo comprendre, hein? Ntango ngai nazoyemba na Wenge na oke bapoto, ye aza na idiofa, otala nga, alula nga mignon Abraham, ah John akenda. Est-ce que yo okoka osala ata vocal moko ya Miel de Son? Bavocal ya nano ayembaka, ayemba nano na album na bango. Ngamu na koma yango, moto amemela yango Paris Match, oyebi te? Vocal nini? Sandi nga na contribua na carrière na ye. Vocal neti nini? Nalingi ozala molongai na nga mosusu te, riti okomisingaki wele mon bébé, nasala nini? Je suis devenu funga ye, mais yo moko te olobaki na nga baparent na yo bajenga na origine sociale poza fille unique, babosani noblesse ya motema mwana moto mama ye. Binadama mignon Abraham aleli esalema sebwe na mokili yango ah, mpo na nini oh, mawa mawa na ngai ekomi osopana mawa e mwa place ngai nake nango nake ndenge ekendaka. Yakenda likolo. Ah papa, oyebi ve na biso mwa babengaka ye grand chanteur, komoni yaleba maloba ya Nzambe ya solo eteya biso bolingo, elobi moto azangi bolingo akomona Yawe te. Meme mponi aoganga te, chanter n'est pas crier. Wana eza beyembela bana mike ya basima ndako na bacouloir banini. Biso eza makambo oyemba mpo moto asepela. Te, mais yo mpo osali badate ebele, ozovoyage te, oza na baproduction mpenza ebele te. Na bina nalobi. Osala bon batourne na ye na mikili. Ah, papa, naorapela bino awa, ngai famille na nga, bana na nga baza na Poto. Wana bana ti yo te. Na bien, bana na nga bazala kuna, natala kokipa makambo wana te. D'abord ocomprendre, awa actuellement na musique ebetama awa na mboka oyo, mboka oyo awuti wana, awuti récemment Afrique du Sud, namema deja bamusicien. Toutaki, tokendaki Angola awa, nano akenda te, tokokende lisusu, nano akenda te. Na Congo awa, nga nakenda na babrassicole na banini, naosine bacontrat, naobeta baconcert, touti obeta bakermesse, omona ye banderole na ye likolo. Oui, ezalaki. Abeta ye wapi? Abeta. Abetaka te, naolinga kuna kendule na ye ti abetaka te, il joue pas. C'est un musicien prématuré, un musicien rature de Wenge Maison Mère. Car les ressortissants du groupe Wenge Maison Mère, quand il sort chez Werrason, là on sent que celui-là, il était avec Werrason. Quand tu l'appelles raté, quels sont les artistes oyo oyebi dans la République démocratique du Congo, ce sont de ratés? Mais ce sont de lui, ce sont des Tadé, ce sont des. Hein? Voilà, après Maison Mère, il ne faut rien, absolument. K2 wana na République. Mais il y a aussi l'autre là, et Boalotin. Il peut Messia Wera. Chanteur, hein? Chanteur, tu peux chanter, mais tu fais rien. Il a des heures. Mais, nga pe na on a BCBG. Pembe yango na Maison Mère, nga na nango na BCBG. Donc so bete pa Wera, nga na bete pa JB. So oza mwana Wenge, nga na mwana Wenge. Mais ce to tobeta masolo bana Wenge kutu, fo yela nga nde baeboalotin, peut-être batade, bahéritier, badéplique, bafabrigas. Ne m'amène pas le miel de son, miel de son. Aloko nga na papa leki na ya koko ajibi, comprendre, hein? Ya papa chéri abetana chef d'orchestre na biso, ancien chef d'orchestre na biso Alain Pela Afande, parce que nga na collègue ya président na ye, na papa leki na, quand il vient manquer du respect, donc faut. Maintenant, ça te fait comment aujourd'hui de voir l'artiste Céléo? Parce que yo soutenir Fally Ipupa, il est déjà ndenge ezalaka. Donc yo esalo nde. Ngai bacontentieux na bango na Aigle, nayebi yango te. Et puis kala te tomona bayembaka mpe, bayemba nzembo, oyebi ti, bayemba nzembo. Oh, voilà, bayemba nzembo. Alors bacontentieux na bango, ngai naza kuna te. Mais ngai souci na ngai eza musique wana ebetama. Soki aza Congolais, aolinga eloko ya ndeko na ye Congolais ebeta, parce que so ezalaki mpe ye baosoutenir mpe. Mais ye mpe azojoue na Kinshasa, osoutenir ye te? Na soutenir ye te, pourquoi nakosoutenir ye? Aza frère na ngai. Mais le 29, le 29 octobre, na ndenge ya pembe, c'est-à-dire moto abeta te, batika no Aigle abeta. Te mutu. Olomide va jouer à Botswana. Artiste tout oyo obeta jour ya ebi, nga na artiste congolais, na prime mpe artiste congolais. Artiste congolais tout oyo aobeta le 29, soki aobeta na ngambu, ngai mpe na le 29 tema toobeta, biso tozala na stade na bawarrior tout. Siko so abeti, totika abeta, fo bayela ngai bayelanga bakombo ya baartiste oyo tu baobeta. Koffi Olomide obeta na Nalobi boye, nabi le 29 na Congo, na Kinshasa, musicien oyo akobeta, baoyelanga rapport na ye pa bawarrior. Yo komi nani mpo bayela rapport? Te, baoya na rapport mpo ngai naopekisa bato babeta jour oyo Fally obeta, mpo na soutenir Fally. Boso Wenge ebeti. Sikoyo nabi boye. Soki Wenge. Yokanga, nalobi boye, yokanga nga, c'est moi qui parle en tant que général. Et puis c'est moi qui pose des questions. Merci, le stade mayor, c'est moi. Alors, oyo akobeta le 29, baoyelanga rapport na ye. Parce que place to abanda obeta, nga mpe na banda obeta. Parce que bawarrior baebele, taka bato batotondisa stade. Yo so obeta na lupango mobe, ata lupango wana ya face wana, ye obeta, toye okopere mpe wana, toye tie mpe. Qui est derrière toi? Na mambo nyonso osala. Artiste to obeta le 29, bayelanga tous les warriors du Soki Wenge Maison Mère aza na concert na Kini. Bayelanga nde nayebeli ve na biso Ntsone, ve Werrason ayebi ke jour wana petit na ye Fally aobeta. JB Mpiana na azobeta. Même ayebi ke petit na bango aobeta, ata ayebi ke petit ndeko na ye aobeta. Mais sikoyo mutu oyo ya motema malamu otalaki, ah, lelo eza fête ya musique, mpo jour wana ya fête ya musique, fête ya Congo, nakobeta te parce que ndeko aobeta. Ngai alobi boye, motu oyo akobeta eza lokola ozoboma culture congolaise. Alors il faut tokoma. So tobi to numéré, c'est le otia quantième, ndo tie Fally numéro. Aza Celeo Scram. Quantième. Aza Celeo Scram. Pourquoi Fally aza Fally Ipupa te, aza numéro 1, ndo tie ye? Parce que ngai na Celeo Scram, aza Celeo Scram. Totia na sangana na bino. Donc totia na sangana na bino. Naza artiste congolais, non? Mais ye Fally nda part. Ozotanga déjà deux kombo, Fally, Celeo, donc. Baza pourquoi Fally numéro 1, Celeo boza na kati ya sangana? Nalobi, eh? Fally Ipupa déjà ozotanga nkombo na ye, nkombo ni Fally. Donc ye aza incomparable. Ye otia kotia ye, tia ye na makambo na ye mosusu. Parce ye kuna fo batia ye na banani, yango na nga nayeba. Moto asala makambo na ye. Parce que Fally, Fally batia ye na banani? Fally fo batia ye na banani? Il faut otiaka Fally na bapididi, ba Rick Ross, donc ba Rihanna, banini, tout ça, tout ça là. Ah, wana côté Fally. Pembe yango wana. Pembe yango wana. Ah. Pembe ne tombera jamais. Sikoyo baFerre Gola fo batya bango na banani kasi? Wana tozela pembe wana. Naotanga nkombo ya motu te. Ngai nayei kolobela makambo, naye kolobela makambo ya moninga aobeta concert na Stade de Martyr, c'est Fally Ipupa Dicap la Merveille, aigle ya. Batade de Montikile fo batya bango na bango. Fo bazela biso nanu topesa bango nzela. Miel de Son fo batya ekote. Yazela, topesaka nzela, yazela. Fabregas il faut totya. De maestro déjà asala nzela na ye, bravo. Yesu aza na banani? Maestro asala déjà nzela. Na banani? Maître asala déjà nzela na ye. Ebo badeplique totya bango. Asala déjà nzela na ye. Oyoka banzembo na ye te, bahymne national, bahéritier Watanabe, boyoka baalbum na bango te, bavrai chanson, barobino, tokoloba te, bakulumba, ozoyoka te. Voilà. Ah, Fally Ipupa na ba PDD, na ba Rick Ross, na ba Rihanna. Bato to wana fo otya bango na biso, tobunda kaka mpo toyebana mpe na ba PDD. Kiti ovandi nyamakor, oti ovanda bi ozalaka su musicien te, osila. Nayebi, je le connais pas. Porte-parole de Koffi, porte-parole de Koffi Olomide, azalaki pa Wera, akomi epa. Déjà moto asali déjà navette de Maison Mère à Quartier Latin déjà, et puis on se connaît pas. Oye ofingi nga, olobi elo moko boye mpo na nga, est-ce que na motu moko aotala ayebi ke wana artiste ya musicien congolais? Donc voilà, moto asila, bakoyambe bo alobani. Moto asili eza moto akufi, moto asili na mokili eza akufi, oh, mpe masila. So mpo na yo bamiel basili. Donc je ne connais pas. Donc oyebisa ndeko wana vraiment, yebisa ye a changer adresse, nga te quoi. Moi je fais pas de blague bête, nasala biloko wana te. Moi je suis pas un porte-parole. Soki osala yango, basala ndenge basala makambo na bango kuna. Nga bajapan pamba wana nasala yango te. Soki azalaki peut-être chanteur to nga tolinga nini, toye tosolola. Geste ya Koffi Olomide na danseuse wana, yo omonaki yo taki leader? Makambo na ye wana nayebi na ngango te, vraiment nayebi na nga makambo na ye te. Soki eza yo mpe parfois na badanseuse na yo osalaka mpe bongo? Nayebi na nga makambo. Parce que depuis abi les artistes, vous êtes des hypocrites. Na ce que tu dis là, moi je donne ma langue au chat, donc. Ça t'est arrivé aussi de toucher le fesse Non. de vos danseuses? Non. Pourquoi aussi mbate? Non, je sais pas pourquoi, parce que. Moi, je ma vie, voilà, elle fait son travail. Je sais pas, on n'a pas de lien peut-être profond. Voilà. Parce qu'on est grand Mopao asimbi. Non, je sais pas, j'ai pas vu, donc je pas. Tu n'as pas vu. Sikoyo, je t'informe. Ouais, tu m'informes, je vais aller voir. Je sais pas si c'était dans quel site. Je vais aller voir vite fait et puis j'aurai ce que je. Ce qui se Comment tu peux réagir? C'est ce que je dis, non? Si je vois ça, que dans mes propres yeux, je ne sais pas comment je peux engager mes. Il nous reste quelques petites poussières de minutes. Nous voyons aussi la reconnaissance de Héritier Watanabe. Souvent, okomi kosala ba geste trop. Bakomi oliaka na Werrason, aye na ntaba mpona mama CDJ, nini kolia. Bino mpe mokolo nini? Non, lui, il a la chance là, il a la chance. Bino ne bwana malchance. Non, il a la chance là. Moi, j'ai dit qu'il a la chance là. Donc, c'est sa chance. Donc, bravo. Soki chance eza te, ezalaka nini? Malchance. Non, il a la chance là. Mokolo ngai mpa nanga malchance existaka te. Mokolo nini tomona Nono Fuji, tomoni Abraham Mignon, tomoni Gino Caporej, mutu na yo te? Ouais. Mutu moko mpe bandi ake mpe papa chéri na palais, bavandi mpe baosolola boye. Moni zala pembe. Papa chéri, père na nga, ngai ningaka trop kosala te lokola nazosatake, parce que biso déjà biso babimisaka biso baimpoli nini yango nakoma. Papa chéri déjà loba bana nde ezalaka nango badaida, basoraya, mais bino bobengaki papa, bokotika te, bobenga ata noko. Mwana mai kutu babengaki mwana mai. Yoka kolela ya bana yo, mona baFerre na baExaucé na baGladi baya koyemba, ezali bamusicien te. Na nzembo nanga Code moral, oyoki bana bakonzembo. Il y a des enfants, il y a des enfants spirituels. Donc biso, papa chéri alingalinga tata, tokatana makolo, toza bana ye. Donc le jour oyo tokokende, tozala mpe ndenge vieux Wera aza na bapeti na ye, ndenge Héritier mpe aza na vieux na ye, eza soki Nzambe alingi. Shai ayembi na Werrason. Bravo, naleli nzembo wana mabe. Merci mingi, merci beaucoup na vieux na biso Ntsone Vanganta Mangiama de la Forêt, ekendaka bongo. C'est que bino boproposa JBT, on est à la fin, hein. Peut-être azwaka bademande na bino te, amoni mpe message ya Abraham Bueno, papa chéri. Nasi londa ya koloba ezalaka nango, moni ya koloba ezalaka nango. Te, peut-être bosala yango te. Na préféré na Bosalaka te bamessage ya Na préféré na bomba monoko na nga, hein? Nabomba monoko na nga. Il y a quelque chose qui est caché dedans. Na préféré nabomba monoko na nga wana ya pale na nga. Mais pale yango tomona kuna pale te, ata na répétition totikala omona yo te. Nakotumba te, nakenda trop, nakenda trop. Mais image ezalaka te. Nakenda trop. Babombaka. Voilà, donc nakenda trop. Omataka te. Nakenda trop, so nayebi soki nakenda trop, nakenda trop. Mais tomonaka nde te ya Fally, tomoni yo. Mais na JB totikala omona yo te. Tokutana déjà na Rotana. Bosololani? Tosolola ye. Nazwa mpe mwa nde ezalaka pembe. Pembe yango. Mais sikoyo mambo apale vraiment mingi nalobelaka te. Wana eza esika oyo nga nabotami, batumbaka ndako te. Voilà, bacontentieux ya père na biso wana, eza ye moko ayeba kogérer yango. Mais awa nde naolobela eza makambo ya Stade de Martyr, le 29 sera chaud parce que toolala te. On va finir, on va clôturer par ça parce que Fally Ipupa jouera le 29 octobre 2022. Yes. L'artiste Bignon Abraham soutient déjà cet artiste qui est congolais, mais selon Abraham, il est le numéro 1. S'il faut lui comparer, il faut te comparer à Jay-Z, na ba Birdman, na ba Lil Wayne, na ba Beyoncé, na ba Rihanna. Sikoyo so tokomba na baartiste abongo ebele na mboka mo te, esala bien mpo ebele bazoya mpe. Pourquoi otie ba Rihanna po akutanaka na bango? Nabe biso tu totala so mutu moko bakomi su wana na biso, mutu moko ezala deja, bato deja baza wana baoya. So tokomi bongo 4, 5, 6, 7, 8, baivoirien bakoloba rien. So toza uni, nalobi so toza uni, souci na ngai eza intérêt na ngai, eza bamisien nyonso bazala uni. Mambo apamba ya koswana swana, tu vois pas que tovandi awa, oyebisi ngai ke ndeko moko boye nyamakor aye afingi yo kaka boye, tu vois, na moment oyo oyebi ete Kongola ye ofinga moto ayebi te. Mais yo otaka miel de son, sikoyo musique yango ekende. Nalobi. Nga nataka mère de son te. Bino botuna biso ke bamusicien JB na ya Wera, bamusicien Wera baévoluaka mingi. Nayebisaki bino, Wera asala recrutement ebele koleka BCBG. Vie na biso ntsone pour kobenga Wera mpo bato bacomprendre ke bazalaka bastar. Asala barecrutement ebele makasi koleka BCBG. BCBG banda Papa Chéri asala bagilles Ribens na biso, esuka epa na biso. Siko na bamusicien tu Wera azwa, ve na biso ntsone azwa, eza kaka apart tolongola balo ya bavie ya liboso. Awa toya kaka na nani, banzembo ya Deplick ebetaka, ya Héritier, ya Fabregas na ya Robino. Esili, eza pembe ko papa, eza pembe. Lokola banzembo Héritier esali succès, ale de ndeko Miel, lokola ye pa uta maison, mais ye pa temi na komo, baosepela mpe ke succès wana ye moto asala yango. Non, ye mpe fo asala oyo aye, mpo ye pa uta maison mère. Jour Miel akóma lokwa Fally, naoyeba te yo. Na osepela mabe, na osepela mabe. Oza coincé. Na osepela mabe, na kosepela mabe. Osepela. Na osepela mabe. Tozela o na stade ya Ferre Gola. Nabi nga na musicien congolais, motu tu aosala mosala na ye na koappuyer ye. Na toyebi so to toyemba nzembo ya moninga ntango bakangaki ye ti. Hein? Ekomi oseka. Angai to toyemba nzembo awa so namona ntango navandi, namona sikoyo présence ya section ndule. John Waka. John Waka était de la partie. Section ndule, banike sheta, batrésor bakala, ba Liverpool Munduki, bastamako Poutine, bagile Mondo Pentacle na Lwanda, Oliver Akiala. Bango mpe bazala bawarrior. Non, section ndule eza na warrior kuna, motu na motu wana aza na motu na ye azo. On va finir avec vous. Message ya suka. Nano oyo atiaka Kongo. Tsaka Kongo sene. Sikoyo na ndenge ya baniveau, balevel, sikoyo wana ezala bandenge ya baliwa, sikoyo na ndenge ya baconcert quoi. Oh, na comprendre te, na comprendre. Nayebisi yoko elengi ekozala na mboka oyo. Tanga makambo na oyebi so. Te, Tshaka le Kongo 29. Mpo moto adaye te, problème ni? Akotaka makambo ya bamusicien parce que ayebi kaka congolais. Merci, Mignon Abraham, d'avoir accepté notre invitation. Message ya suka. Message Siko ya suka. batu baoloba boye. Soki na stade to na ba émission, Fally a remercier yo te, omati guest te, ozwi kakipaka nkokolo, mode de vie na yo, mental na yo ekóma ndenge nini? Toyebaka déjà pembe wana bien avant. Na bandi lisusu mpona orappeler bato, Fally asunganga déjà. Yo ozorendre nde kaka sincèrement. Voilà. Ok, quelques salutations na bato Ouais, je batali yo. salue Mignon Mupini, États-Unis, Yamira Mupini, ya Dondi Kapila, Trésor Kapila, Dodi Kaipas, Djubril, sans oublier Papi, Obden Noterus, Vienanga, Alino Mupangi, Dada, Alain Fofana, Efo Peso, Francisco Moulongo, un Spy Boys. Et puis, je salue Batutu Oyo, Batali Biso, et puis, ba Warrior tout. Hein, ba Warrior tout. Il y a de partout. Mais C'est-à-dire bien. Motivation plus motivation. Congo eza monene. Il y a partout. Na bien Bawarrior partout. bazali, Ouais. bagaulois bazali, baspiritas bazali, le miel oyo ya miel de son bazali. Tiko tiela motu biloko azali na yango te ko. Tokende yango bien. Ah, aza na bafanatike tika na biloko ye. Wana ko ah. Totika bashe wana oyo apesi oleli basomba lipa pamba, alia mafuta nzoi. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec given bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Merci. On se voit prochainement. Merci. Restez branchés. Abonnez-vous sur notre chaîne Congo Sing officiel le plus sur télévision. Pichu Mansi, il y a na liste. Po. Yannick Bongondo, 4 fois mobali. Ah. Nayebi te, le 29 kaka, hein? Pembe. Pembe. Na ndenge ya pembe, le 29 eza fête ya Congo. Parce que na ndenge ya mwindo nde banani? Na ndenge ya mwindo, c'est-à-dire que motu moko baboyi na ye, alingi te ndeko na ye congolais asala likambo oyo ekoki kopesa ye lokumu na mboka bapaya. Donc akufi, babengi mama na bango akufi, babengi papa na bango akufi, babengi mama kurte na bango akufi, babengi famille na bango, bango nyonso bakufi. Ok, baoyo balali, baartiste oyo balali na BCBG, koyebisa bango ne? Basala boulot bien, basala boulot bien, basimba toujours pale kitoko, bapesa makambo neti musicien lokola Rio déjà lala kala déjà ti moto aya komitimola libulu ye moko, to timola libulu, amitimoli libulu. Natiki fena baémission oyo. Voilà. Rio amitimola libulu. Mais totimo kuna, baninga basala, obengani nga libanda ya mvula, koto bafali bazosala lora ya koseka yo, totimola libulu, otiesi otobi, atiesa otobi na ye biso banda kota ya libulu ti lelo akokobima te. Rio de Janeiro. Mais oui. Yoyoka lelo. Mais yo oyebaka te. Moto ana standing abongo ya bien, bakar na ye, mamu na ye. Atie sa otobi so biso toyaki te na français, okeye Kalombola alali te depuis na toyemba bafrancis. Siko vocal nini to eloko nini oyo? Depuis toyemba Francis Kalombo solution, yo so okangisi, tuna mutu moko boye so akokanga vocal ya Rio na nzela. Sanguluma. Bayebi yango te. So otuni ko Rio petit moko akoka esomba mpe lipa obule boni bolia, oyebi te. Vocal ya Rio oyo nini ekota yo? Papa chéri, nasepeli fort mpo namona ye recrutement bandi susu pembe yango. Pembe yango wana mpona Rio kaka tosika, donc moto kaka oyo faut booster. Dama papa chéri, moto pamba, recrutement faut rajeunir. Faut rajeunir. Ntango oloba korajeunir, ebo neti bagile Kibins. Vie na biso Gile Kibins, kokotisaki na bamakambo te wana. Biso mo nde toza boye, nde toza boye, moto asitala biso to tokóma babiso baoyo. D'abord c'est vieux wana wana, vieux na biso apale aye azanga na ye motema mabe. Yango mona oyemba mikolo yofela mama, yofela mama, elelele ajola suba. Pardon, yebiselanga papa chéri, musicien na ye ya molai ya moyindo ye wana dindisa bato na Turquie, lokola fami soninga moko minio Abrame na nono Fuji. Oyo mosusu ya jaloux azosala projet akende Lwanda, oyo mosusu agayare un peu dedans, un peu dehors. Soki nalobi na lingala, lokolo moko kati, moko libanda. Papa chéri, la musique divise. Bandeko balingaki ngai ti natikela bango. Papa chéri, wapi bandako batonga na Gombe? Merci beaucoup, Pichu Masi. Congoli solo.